Tokoki kokende mbala moko te to attaquer mwana wana ke asali faux compte, akomi kofinga bato, akebisi mwana oyo nani, mwana oyo akebisi mwana oyo innocent. Oza comprendre? Eza na sens moko te. Eza na bato ebele bafinga The King, eza na bato ebele, bamusicien ebele mpe ya poids oyo bafingafinga The King, asala yango te. Sikoyo oya kosala yango kaka mpona mwana wana aza nani? Bon, mais tomoni que Innoss'B aza nani? Po ke na ya mwana wana aza nao bien éduqué, aza nao na éducation moko ya bien, vivre nao bien, olala bien, olamuka bien, osala makambo nyonso bien, abanda vie ya bien, donc abanda bonne vie banda bobebe na ye. Oyo mwana awuti kozwango kala mingi te, yango ezosala vertige. Soki okende ya akende kaka kosala compte moko en plus na compte na ye moko ya vrai, akebisa innocent. Fally azangi bato akokebisele mwana wana. Toza na baartiste ebele, bastar ebele ya RDC, ya Kine, bana bango basala babêtises, babuzoba na baréseaux sociaux, na bainternet. Eso mona mwana wana na buzoba. Fally aza parent? Non, Fally aza parent, eyelakisaki ye moko amoni. Fally nde arépondaka bato te, elakisaki aza bien éduqué. Yango mpe éducation wana eketi na bana. Bana baza bien éduqué, bana ta wana te. Ese omona compte ya oyo ya mobali, mwana Fally Ipupa ya mibale, ya mobali nani? Marcosis esali azofinga motu, afingi musicien moko parmi bamusicien bafingaka tata na ye banda kala. Nanu te, bana Fally baza bien éduqué, baza lokola bango te, babokwami na bavile lokola likaku wana te. Bakomi koluka bakotela Fally na bana mosusu. Kuta aza wana, akipaka bana te, atangisaka bana te, asala eno mo te. Non, tomona te, mais kaka na bana Fally baza na bango bien éduqué. Oh. Mwana wana Innoss'B aza na posa Fally atya ye ka siko lokola The King akipaka ye te, abeta ye kara.com litutu. Fally ana tante mposo. Fally alobi bafinga mwana wana, azwa bato basan charge na mwana wana. Bato baza akolinga même pas mwana ni akɔta babêtises wana. Ozo comprendre? Neti soki mwana wana azofinga Fally, soki Fally aza na mposa basan charge na Innoss'B, akotia mwana na ye ange en plus na compte ya ye moko ke na ya. Ce sont des mensonges. Bato kaka ya ye moko mwana wana innocent, bango moko moto basali eloko wana mpona kaka donc baza na mposa Fally atya bango ka The King akipe bango, The King apesa bango makambo. Est ce que Fally ana temps asali musique ya chrétien? Mwana wana ana temps wana, ana temps wana te. Fally na minute aobule makambo mosusu. Fally akoma moto ya baniveau. Fally ana temps te ya mwana wana asala eloko moko boye, arêve mwana wana achrétien ye. Po Fally ata akosoli, eza succès. Kenaya kolanda te. Oyebi combien tatano afingamaka? Oyebi combien bato bafinga tatano, balukaka ata réponse na ye? Fa na yo oya na sens, eya na sens. Ke na ye afandi na ye kaka na vrai compte na ye, ake kofinga Innoss'B, Innoss'B. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Idéologie TV. Pourquoi pas dépenser votre humble servante Stéphane Lafère Chancalan, celui qu'on appelle la simple fille. Un grand remerciement à toi David Ewembe, mon papa que j'appelle mon boss. Et pourquoi pas à toi, Maman Bonheur, donc babi Maman ya Darelvi. Un grand merci à toi, ma copine privée, Marlène la Tortura, place Rosalie de Grand. Bah, merci na ebele. Pourquoi pas aussi dépenser à Trisha qui a la géante demande depuis Paris, à mon papa Urbain Nyama Nyama, celui que j'appelle mon padrino Patrick, sans oublier à toi Christian Malengela, là où tu es, de grands merci à toi. Sans oublier à vous, nos abonnés, nos fans, et continuez toujours à s'abonner sur notre chaîne 3W Idéologie TV. Babi Vitesse nde makambo, Awande, dans ma news, c'est ici sur Idéologie TV. Vous continuez toujours pour s'abonner, ba critique na bino, ba abonnement na bino, plaisir pour na biso, et servir bino plaisir pour na biso. Donc voilà. Et aujourd'hui, je suis avec mon invité. Je suis avec Marlène la Tortura, maman pasteur. Babi onction, hein. Et ça va koto. Nous allons parler un peu ya mwana Fally Ipupa. Banews eyeleka mikolo na kati ya internet, je ne sais pas so eza réel ou faux. Bafaux compte ebimi, si seulement si eza vraiment Keyana Ipupa. Donc toyebi te, Keyana akomofinga bato, akomi déjà kocontre-attaquer déjà bato par rapport à internet. Eza ye to eza ye te? Sur ça, nous allons développer un peu avec un pasteur. Akomeka mpe koexpliquer biso baanalyse na ye, bapropos na ye concernant ça, concernant makambo eleka sur net, concernant Keina Ipupa, mwana Fally. Tomoni mwa tomeka mpe kodémentir mwa makambo ebimi mwa trop côté wana. Anafingi, apublier, toyebi te eza ye to eza ye te. Mama pasteur Marlène la Tortura, boa tarde, mama pasteur. Boa tarde, si la fraîcheur, hein? Donc moi c'est azopesa fraîcheur mikolo na presse. Merci beaucoup à toi, concert na nga, mpona invitation na yo. Na profite kopesa mpe mbote mpe kosaluer mon papoucha David Ewembe, papa formateur Libenge de moi. Moi je l'appelle coach Daddy, donc papouche selon mon cœur, boss pas comme les autres. Merci beaucoup à toi, mon papouche, mon boss privé et pourquoi pas sponsor Oasimi Marlin la Tortura mikolo babi Urbain Carré Kanyama Nyama, donc et son ami Patrick da babi Dio moko ba garçon ya mwindu mikolo bango nde ba impact. Des gros bisous à vous, ba garçon nyonso ya Wenge. Quand je dis non, mon JR Icole, non, mon dollar de l'homme pour tout et donc puis donc les jeunes maîtres, donc des gros bisous na bino Wenge mobimba, donc Hervé Diza match, Gauthier Touba, des gros bisous. Voilà, toza awa lelo na concert na nga, tomeka kopanga moke, tomeka kolobela concernant oyo déjà oti koyebisa bino. Tokolobela Kenaya Ipupa, donc la fille ya papa Fally Ipupa. Bazo attaquer mwana, bazo kosele makambo, soki eza ya solo, soki eza ya solo te. Voilà, donc Marlène la Tortura là, maman pasteur, naza wana mpona bino. Donc bocontinue kos'abonner massivement sur notre chaîne Idéologie TV de mon papouche David Ewembe. Voilà, concert lelo naza awa mpona yo, donc baquestion eza ya yo, baréponse eza yanga, toteta lisango. Je profite aussi de remercier à toi, mon papa David Eyembe, mobali asalaki bato balia. Yenga merci à toi. Oyo alatisaka, sans oublier papa alatisaka bana, donc akipaka age te, akipaka nini te. Voilà, azwa charge. Force ya la fraîcheur kala so omoni boye, c'est mon papa. Donc voilà, bacritique na ye, baencouragement na ye esalaka nga mpe nazala mwa boye. De gros bisous à toi, Ogoshi le jeune maître. Donc voilà, on est ici avec Marlène la Tortura, Idéologie TV nde makambo. Donc on va essayer un peu de développer sur makambo ezoleka na net. Marlène, tozoyeba te mwana Fally Ipupa akomi impoli to ndenge nini, po tozomona lance mwa eloko mo boye na net, elobe mwa makambo mwa boye. Marlène, baanalyse na yo eza nini, po bango déjà komi epa na yo? Bon, franchement, oyo ngai na koloba kaka que naza sûr te. Donc naza awa te mpona attaquer Kenaya directement, parce que je suis pas sûr ke eza Kenaya. Toyebi bien ke bato ebele bakoma opirater bacompte ya bato. Donc motu moko aza wana quelque part, aye asali compte moko na komba fraîcheur, abandi kosala babêtise na ye, koinsulter bato, kofinga bato, même si awa na mboka toza na Lwanda, cope ya bafille na bagarçon, comprendre. Donc tokoki kokende mbala moko te to attaquer mwana wana ke asali faux compte, akomi kofinga bato, akebisi mwana oyo nani, mwana oyo akebisi mwana oyo innocent. Oza comprendre, eza na sens moko te tokende mbala moko attaquer mwana, parce que eza na bato ebele bafinga the King, eza na bato ebele, bamusicien ebele mpe ya poids oyo bafingafinga the King, asala yango te. Sikoyo oya kosala yango kaka mpona mwana wana aza nani? Bon, mais tomoni que Innoss'B aza nani? Eti soki mwana wana azofinga Fally, soki Fally aza na mposa basa charge na Innoss'B, akotia mwana na ye ange en plus na compte ya ye moko ke na ya. Ce sont des mensonges. Ce sont des mensonges, si, mais tomona ke affiche na likolo wana, kombo eza yake yana. Faux compte. Et puis quand on dit déjà Ipupa, c'est juste directement le nom de son Na papa. Oyebi so siko. Quand elle a publié, akomi directement ke yo keba. Na papa. Na papa te. Donc voilà, soki vraiment ezalaki keyana te, hein, Marlène la Tortura, mais quand ko faire comprendre na makambo, pourquoi mwana, pourquoi mutu wana songolo pakala oyo asali faux compte na komba keyana, yebi mama ke non, na minute oyo, mpona minute oyo guerre eleka entre Innocent contre Fally. Oh. Comment ekoconsidérer kaka ke na minute oyo ayebi ke wana kaka nde moto akolobela makambo ya tata na ye? Kasi eza actualité te, eza eloko ezoloba na minute oyo. Mosusu ata ayebi ke mwana wana Innoss'B aza na posa Fally atya ye ka. Siko lokola the King akipaka ye te, abeta ye kara.com litutu. Fally ana tante mposo, Fally alobi bafinga mwana wana, azwa bato basan charge na mwana wana. Bato baza akolinga même pa mwana ni akɔta babêtise wana. Ozo comprendre, Fally aza star ya monene, Fally aza star ya monene, aza n'importe qui te oyo bakolobaka Fally, Fally aire nyonso. Fally aza star ya monene. Nous les Congolais toyebaka valeur ya mwana mobali wana te. Tu peux imaginer, Fally apermettre mwana na ye ke na ye na même compte na ye oyo ayebi ke no compte ya mwana na nga, mwana wana asala makambo bongo. Eza bafaux compte mpe so totali be moni bato oyo basali bongo te, bafani ya Fally mpe kutu te, bafani ya Fally. Bafani ya Innocent banga basala eloko wana, soki ekomi kotia neti Innocent deya na page na wana, seke bafani na Fally. Eya bafani ya Fally te. Mwana wana bandi ofinga Fally lelo? Question, mwana wana bandi ofinga Fally lelo? Oyo mpo bafani ya Fally lelo bapirate compte na nkombo akena ya bakebisa mwana wana Innocent. Non, bacombattant te, eza kaka bato ya ye moko mwana wana Innocent, lokola aza na mposa batya. Naoyebi so eza vrai, omoni bato kaka ya ye moko mwana wana, bato kaka ya ye moko mwana wana Innocent, bango moko moto basali eloko wana mpona kaka donc baza na mposa Fally atya bango ka de King akipe bango, de King apesa bango makambo. Parce que Fally azala so na temps wana te, Fally aza na temps wana te akende arépondre. Ebele kutu ya makasi ya minene minene, ti lelo balukaka réponse ya The King, bazwa te. Omona neti ya Innocent ezoya makasi. Neti na nini? Neti na nini? Batingir te, tomoni Innocent abomi aigle. Oza sûr que wana eza aigle? Bon, selo azwi pene babe yango nini? Par rapport makambo bango. Botika kolobaka mingi makambo ya Innocent. Bozoluka nde mwana wana bapesa ye makambo. Botika kotangaka tangaka makambo wana ke Innocent abomi aigle, eza aigle te. Tortira babi olekede mikolo Innocent abeta Fally, akokita. Na nini? Bato baloba seke Fally, bafani na ye. Azosala mosala na ye bien, asala mosala na ye atisiko donc nzela non ndenge mwana wana aza wana, akosala eloko te ebimi mpo esala succès ya quartier Fally, pesa wana réponse. Bona ndenge awolda lelo donc. Non, même pas. Totika, totika. Omoi so alandi bongo, bagrand na ye oyo babandaka bongo epa Fally basuka wapi? Fally akoyibe makolo, aopesa temps. Omoni Pupa The King aopesa temps. Bakokai te, mais balobi aoya na moto. Mwana wana eza, omoni na bato bazotinda ye na bato makasi. Moto nini azoya nango? Kasi te, moto na ye mpo azwa succès, il faut kaka asala eloko moko boye. Azwa Fally mwa ndeke, ye tigre. Yango naoyebisa yo, yango naoyebisa yo. Est ce que Fally ana temps asali musique achrétien? Mwana wana ana temps wana, ana temps wana te. Fally na minute aobule makambo mosusu, Fally akoma moto ya baniveau. Fally ana temps te ya mwana wana asala eloko moko boye, arêve mwana wana achrétien ye po Fally ata akosoli esa succès, po kena ya mwana wana aza nao bien éduqué, aza nao na éducation moko ya bien, vivre nao bien, olala bien, olamuka bien, osala makambo nyonso bien, abanda vie ya donc abanda bonne vie banda bobebe na ye. Oyo mwana awuti kozwango kala mingi te, yango ezosala vertige. Parce que okenda ya akende kaka kosala compte moko bampesi na compte na ye moko ya vrai, akebisa Innocent. Fally azangi bato akokebisele mwana wana, tolinga baqualifie ye te. Biso mpe toyaka mpo tobanda démentir yango, toyaka mpo todéfendre. Basala su basala su compte mosusu, basala su compte mosusu. Donc c'est selon yo, to bapaya bien que selon yo oloba mama olingo yebisa biso ke wana eza ke na ye te. Eza ke na ye te, batika mwana yango. Ezosalir, ezolobela déjà mama. Est ce que banda omona nda toza na baartiste ebele, bastar ebele ya RDC, ya Kine, bana bango basala babêtise, babuzoba na baréseaux sociaux, na bainternet, eso mona mwana wana na buzoba? Fally aza parent? Non, Fally aza parent, eyelakisaki ye moko. Amoni Fally nde arépondaka bato te, elakisaki aza bien éduqué. Yango mpe éducation wana eketi na bana. Bana baza bien éduqué, bana temps wana te. So tolobi to bando otanga bana bamusicien ebele ebele oyo basala babuzoba ti bapublier bango na bainternet, baza tala ebele, yo moko oyebi. Mais mwana Fally nanu te. So otali mpe bien, aza même génération na bana wana mosusu basalaka babuzoba wana na bainternet. Et puis akoza mpe age moko mpe na bainnocent ngo kaka, mais neti Innocent wana, so totali bien, Innocent aza mwana epa Fally. Aza mwana. Otala ye nanu na nini, ezalaka nini na concours wana, nini, superstar, loka likaku boye pembe na Fally lelo mpe. Bakomi deja niveau moko te, donc selon ye niveau moko na Fally. Mwana wana niveau moko na niveau. Écart eza molai, écart eza molai. Bango nyonso baza sur world, na world bango nyonso basala musique urbaine, donc baza boye. Fally a aigle. Banoko wana mosusu nde peut-être ye mosusu bake mwa nsima, mais Fally a aigle, Fally ana vision, amona mosika. Wana aigle te, akokosa bino. Bon, selon ye kosa aigle te, mais selon bafali mosusu amona aigle mpe eza vani wana kotanga. Wana mpe bafaux fan. Toujours Fally. Omoni nga naza na nga te mpona komo défendre Fally à 100. Nga naza na nga chroniqueuse, oza comprendre? Mais naye koloba eloko namoni ke eza na sens te. Naye kolobela yango parce que namoni eza na sens te, mpo naza na nga na temps te nafanda nalobelaka The King, The King. Non, nasalaka yango te. So na répondre yango lelo, soit naye kosalela yango analyse, parce que namoni eza mensonge. Ke na ye aza na temps wana te. Omoni, soki ezalaki ke na ya seke tata na ye esi amonaki yango banda kala, c'est sûr alingaki asala tout elongwa na seconde. Vraiment. Pub wana alingaki elongwa na, si c'est vrai eza ke na ya Ipupa nde pub wana esi elongwaki na seconde, mpo papa nde alingaki amona. Une petite question. Je crois même pas. Bon, ah, au démentir que c'est une fausse compte, tel que tu viens de le dire. Bon, ce qui fallait la bana eyaka na ye te. Bon, soki moko na bango lisusu ayosalaka la même chose. Te, bango sikoyo moi nde esali boye, babando continue kopirate compte ya bana Fally, babando salaka bafaux compte, bango babando salaka bafaux. Aza na mosala ta niveau siko travail aigle aopesa. Esi omona compte ya oyo ya mobali, mwana Fally Pupa ya mibale, ya mobali nani? Marco 6. Marco 6 esali azofinga motu baze, afingi musicien moko parmi bamusicien bafingaka tata na ye banda kala. Vraiment. Nanu te, bana Fally baza bien éduqué, baza lokola bango te, babokwami na bavile lokola likaku wana te. Oza comprendre, baa na temps wana te parce que baza bien éduqué. Bakoza na bacompte Facebook na bango, Kenaya na Marco 6 bakoza na compte na bango ya Facebook. Ni nga ni yo ni David Eweme moto akocomprendre te ke wana bana Fally na compte wana eza ya bango, mpo baa na bacompte moko oyo akolinga te azala explosivement ainsi bato tu bayebake oyo naosola ne eza Kenaya. Donc baa na bacompte moko basola na bafamille na bango, moto akoso te. Compte moko eza kaka mama leki ayebi ke wana mwana nga, tata mwasi ayebi ke wana mwana nga, koko ayebi ke wana koko na nga. Mais soki bakomi na occasion déjà opératé, par exemple na nkombo déjà ya Kenaya mpona kosala oyo ya Marco 6, namoni. Kasi yango nalobi ke, yango nalobi te, yango nazo. C'est déjà la réputation de ces enfants nde ezokende. Yango nazoyebisa yo, bakonti omoni sikoyo, mpo omona sikoyo niveau aki motema mabe ya Congolais, kindoki ya Congolais. Batake papa, bakoki te, bamoni bazwi espace te, bakomi okotela esiko ntina bana Fally. Faites attention na bana papa, bana omoni nde babandaki na Fally, bakoki te, Fally apesi bango espace te, bakomi oluka siko bakotele na bana, bakomi koluka bakotela Fally na bana mosusu. Kuta aza wana, akipaka bana te, atangisaka bana te, asala eno mo te, non, tomona te. Mais kaka na bana Fally baza na bango bien éduqué, oyo wana atangisaka bana te, asundolaka bana. Bon, oyo oyebi te ke monguna moso azolinga kota na foyer moso, soki ameki papa akoki te, ayaka epa mwasi, aoyepa mama, akepa bana, oui. Bamani kuna epa madame Fally ya Fally. Po bayebi ke nana, bayebi ke nana mpo aza moto esprit, bakozwa te. Ocomprendre, bango siko balingi bautilize bana mpo bayebi ke baza na bana mike. Na minute oyo nde baolobelake na ye mabe tellement, mwana bato afandi na ye na conscience na ye, yebi ke eza ye te, eza lokwanga Marlène bozo accuser nga eloko moko. Quand je savais que non, conscience na nga ezo reproche nga eloko te, nasali yango te, nasali mabe moko te, je suis très à l'aise. Moi, je m'en fous na oyo bato baoloba. Mais sur les médias, bafan nde. Nde esali nini? Oh, ya yebi combien mwana ya leader na biso. Kenaya kolanda te. Oyebi combien tata no afingamaka? Oyebi combien bato bafinga tata no, balukaka ata réponse na ye? Fa na yo oya na sens, eya na sens. Ke na ye afandi na ye kaka na vrai compte na ye, ake kofinga Innoss'B, Innoss'B. Elle pense répondre son papa, amoi que papa na bango na minute. Bon, après tout, voilà, ok, sikoso eza ke, bon, c'est bon, sikoso eza ke na eloni ya mabe alobi. Bon, eza nango eloko mabe te, mais na ndenge ya bastar, na ndenge ya média, na ndenge ya bafan nyonso, kaka mo wana abimisa déjà wana. Eza impolitesse. C'est déjà une mauvaise parole. Par rapport à quoi? Par rapport ya Oh, ndenge ayebisi, ok, wana non, attends, zela. Par rapport amoni mwana une grande star abimi na média, alobi eloko wana déjà. Sikoyo yango na pose yo question te, la fraîcheur. Malgré tout, plateau eza ya yo, baquestion eza yo, baréponse eza yanga. Ngai natuni yo kaka question moko mokie. Ndenge alobi bongo, soki c'est vrai eza kena ya mutu asali pub wana, ye mutu asali publication wana sur internet, eloko nini ya mabe alobi? Kasi si c'est vrai eza kena ya Kaka mwana yo keba, papa aza moninga na yo te. Oh, c'est normal. Nga mpe so moto amanke tata na nga na oya koloba, surtout na moi toza biso baprepre. Mutu kutu so aza mokolo, manke tata na nga na obosono, aza mokolo na os'adresse na yo, na oloba mpe na yo: keba na tata na nga, aza moningano te. Bongo siko oyo baza baprepre. Parce que commentaire déjà so tali pe. Oh, sikoyo ngai nazwa encourage ke na ya so ezalaki yo te, sala yango te, bozela bino bolinga komona te. Déjà, c'est déjà une mauvaise image par rapport. Nga sikoyo nga nazwa encourage ke na ya, nazwa encourage ke na ya, ke na ya. So eza pena yo, continue sala su mosusu. Donc yo encourage no kende. Oui. Obongo to manke tata na nga. Donc yo encourage no. Eh. Donc kende ka bon. Oh, so kutu nga nga zo ya. So ezala kutu nga la torture, talaka la torture. Ok, c'est un mensonge. Pour moi, na fallait papa son éducation, hein. Papa ndenge Fally mpe edika bana na ye, bakosala eloko wana te. Nde mama pasteur auti oloba wana, bafana Fally soki boza vraiment choqué par rapport à publication wana, omwana oyo soi-disant mwana Fally asala yango, boza mpenza motema pio, parce que Kenaya, selon mama pasteur, n'a pas le temps pour faire ce genre de bêtises. Po premièrement, makosi aza na compte, so baza na bacompte, c'est kaka compte privé na bango, famille eyebi te que mama pasteur vient de dire. En tout cas, remerciement à mama pasteur vraiment. Donc Omoni awa na Fally aza na bato makasi, aza lokola aza na bafondeli ya kisi, aza na ba Cédric Efambe, baglodi Lwala, pardon, oyo soki balobi babanda koloba, aza na les tokosene de Fally Ipupa, baza baroyaume, baza oyo soki Fally alobi baloba, baatake mwana na seconde. Vraiment. Oyo bazalaka soki Fally, donc soki Fally azwi rime na juste na 5, ata na 2 minutes ya pamba, bango bakoma oluka bameshagri rime ya Fally, mais bango balukeli ye misha. Siko mwana wana, Fally atika mwana ye belle nana loka mwana na mwana miso elalalala bongo, mwana aza loka popi. Vraiment. Akende korépondre mwana loka Innoss'B, likaku mwa loka Innoss'B, fi mo bafingi mama abotinga na oya oluko to obunda te, me na obeta yo e bameka kutu oza kaka mokie na papushe, omona te balobaka lisusu, bameka kosala mo baje na bango ya mike mike na internet, bameka koclashe sur David Ewembe, na s'en charge na bango, nazwa bango en charge. Na torturaka bango heure nyonso, chaque jour. Ngai nabangaka rando te, nakima yango te. Cope na nga oluki ngai, nalukaka motu na ranki te, me yo so oluki ngai na ranki te, okende yango bongo. Ozalaki mwana Fally, okobeta. Makasi e na ndenge nazela elala te. Omoni kaka ndenge asalaki eloko wana lelo, omoni kaka nde asali yango, ebimi lelo, alobi ba n'importe quoi wana e. Lobo beti. Oh, ya makasi. C'est bana Fally ba bien éduqué. Oh, baza bien éduqué. Félicitation mama Nana Ketchup mpe Fally Ipupa, boyebi koéduquer bana. Mpo moto lokola nga Marlin la tortura, na peta bapla e nauti oyebi so awa, bameka epa Papouge na ye moko akamwa, akomoyebisanga kutu: "Filia, arrête, motema esukaka." Mwana moko te akolinga bamanke moboti na ye aussi longtemps ye moko azomona ke ah, so totali nao bien, Marco 6 aleki na mwana wana na beauté, aleki ye na masse, aleki ye na éducation, aleki ye. Donc mwana wana omonana ke aza hypocrite, aza auta deya na mal éducation na ye mpa na bango, aza déjà mal éduqué, abanda nde komona ndenge akobimisela yango te, tellement azwi mwa succès, akomi mwa koyemba, mwa monde découvrir ye, akomi sikoyo koluka abimisa impolitesse na ye. Aza na wana esalaka fingaka Fally. Po Fally atia ye ka, omoni na Kini nakoso te, zela na naoyebiselo la fraîcheur, omoni na minute oyo na Kini, ata yo so oza na mposa makambo, fingaka de King, oyebaka te mutu mpo ozwa makambo, fo oluka ochrétien, motu aza likolo na yo, oyo aleki yo. Neti ebele bayaka na Idéologie TV, baya ntina te, bien te, bele mo ezanga valeur, kobimaka banda a place toza chez Sylvain Lumbila ti tokóma ata na aéroport, bayebi ete aye na Idéologie TV, David Ewemba tie Fox, apesi ye mwa makambo, mwa bato bayebi ye, mwa luwanda elobaka nango mon boss Mboshi abi, mwa succès na bango wana ezaka oyo esukaka kaka na Kasenda na Mars, basuccès na bango mo limité. Akeka batie mwaka ah, mwana yango ye wana oyo mikolo aza epada, bazotia oka mpo oza na Idéologie TV, oza chez David Ewembe. Soki olongwe, baotia oka te. Banda bakenda, tosuka bakóma na bango etangama lisusu ndenge moko na mwana wana Innoss'B, ndenge moko na bachroniqueuse, bachroniqueur, bajournaliste oyo bazobima lelo, bamusicien lelo. Donc mpo asala succès, il faut afinga moto aleki ye. Neti nga mpena boye naleki na TV na bando chrétien David na Nzambe aopini nga, Satan na kutu aosepela na nga te, parce que ayebi so naza lelo Marlin la Tortura oyo naza na ndenge ye moko abatizanga na mama pasteur. Lelo naza mpe ke nafandi mpe boye, moto abengi nga mpe: "Félicitation, ozosala mosala no bien." Moto abengi nga mpe, atindeli nga mo eloko nde mon papa Mboshi asalaka tout le temps na mama Rolls. C'est grâce à qui? C'est grâce à David Ewembe. Alors il faut tozalaka bareconnaissante. Quand tozolobela bamusicien na biso locaux, national, c'était Fally Ipupa à l'époque. Mwana wana envia déjà Fally na Vodacom Superstar, envia déjà akoma lokola de King, envia déjà Dicap. Sikoyo ozela nano, est ce que Dicap mpenza nde azala naza na temps mpenza afanda banda koenvie mwana wana? Ifo nasala boye lokola Innoss'B, aza na yo moko pesa ana tan te. Aigle aa na temps wana te afanda envie non asala eloko moko lokwa Innoss'B, aa na temps te. Ye moko aloba eh. Moni so towana rando, nga na rando okufeli na matanga na bino na oya te, nga mpe nakufeli matanga na nga mpe koya te. Neti mwana wana, Fally akoenvie po azwa nini? Bon, aboma ibu, aboma ibu te, mais bino déjà bino kutu te, po yo sur le média tu es un peu en dehors. Bafani afali bayebi déjà ke bango balobaka eza Aigle. Wana bafani afali oseke, bafani afali mpe baza bango faible. Olenga. Nandimi te. Cédric Efambe so ayoki ozoloba, Cédric Efambe soki ayoki makambo akosepela no te. Efambe, bino nde boza wana, bokomi kobanga, babomeli bino Aigle. Aigle akufi. Efambe, bino nde boza wana, bokomi kobanga ke babo bino moko bafani ya Fally Ipupa bozolobake babomi Aigle. Nayebi te la prochaine makambo ozoloba ozozi bango wapi. Bafana Fally ezaka Cédric Efambe te. Baza ebele, baza ebele, le tokosende Fally Ipupa. Popularité. Baza ebele, nandimi na nga te. Bango nyonso nandimi te. Eloko ozoloba ke nde baza wane bazolenga mpo Innoss'B abomi Aigle. Mwana na abomi soki ibu soki nini yango notoyebisa Aigle. C'est un peu ça, ma pasteur. Merci beaucoup pour ça. La dernière parole là-haut, ma pasteur, par rapport à ça. Voilà, dernière parole na nga eza kaka ke na oloba moto ya liboso na olobela ke na ya so eza yo, ma petite sœur Longonia, oyo biso bangala tolobaka ya paa pende elombe ya mwasi, oza kaka lokola torture mpona banga na nga. Tomeki nga na média na oyeloka na média, otake nga na Facebook, nga mpe nayaka makasi mpo tiela nga mpe méga, totiela nga mpe wifi te. Soki eza yo, ma petite sœur, bakisa lisusu oyo okomaki, kebisa esu bien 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 bien. Soki mpe eza nango yo te, t'inquiète, ezala mpe na l'aise, fanda, pose, mela mai ya pio, mela jus na yo, lia mbala, lia soso, lala pongi, ocomprendre. Malili yana ebeto ebakisaka bote ndenge ebakisaka. Soki mpe eza yo Innoss'B, ozopirate compte ya mwana mpo bana kosala babuzoba na yo wana, mpo oza na mposa Fally Ipupa na bafani ya Fally Ipupa bakipe yo, baokipe na bango yo te, mpo banda kobeta okara kala, bakipaka yo te. Bonka lelo mpo bomi ibu, bakipe yo ya bango nini na kati ya makambo wana? Baloba nini? Yo moto osala basentiment na badélire na yo, bango bakoya kosala, baya korépondre mpo baloba nini? Ozozela Fally aloba na yo nini? Donc so eza yo, mon frère, continue, mais beta musique na yo, tika nkombo ya Fally Ipupa, tika komba de King, mpo moto oyo orevaka, ye arevaka yo te. Voilà, c'est un peu ça. Donc voilà, Innocent, Innocent Balume, le message est là. Soki obeta musique, non, beta musique bato bayoka, beta musique bafani bayoka, tika kombo afali. Bafani afali mpe baosepela na bango te. Mosusu ya répondre, va aussi te répondre. Kotia soki eza ye moto osala, kotia kombo ya bana te, tel qu'on vient de dire à Maman Bonheur. Pour que j'en profite aussi de remercier à mon papa David Ewembe. Un grand merci à toi, la personne qui a fait cette fille, la fraîcheur Kalanenga Vanya, une fille simple, Kande Babenganga. Pourquoi pas mon boss Boshi depuis les États-Unis, un grand merci à toi, maman, maman Bonheur, place aux alliés, maman Nadar Elvi. Donc voilà, on va continuer aussi avec maman Pasteur. Maman Pasteur, dédicace na yo pour le moment. Voilà, merci beaucoup, la fraîcheur. Hein, donc, fille, sa fraîcheur, Mikolo, na Katia Idéologie TV. Un grand merci à mon papouche, mon papa chéri David Ewembe, papa formateur Libenge. Donc, il y a un ke R nyonso na lemba na ngate. Coach de moi, Daddy, merci beaucoup na ba opportunité ozopesa moi na yo. Ah oui, epe bana ne balata le 8 mars, tomoni ba boss ebele basalaki yango te. Nga na kende nango ntina ba groupe na bi bolatisa mpe bana na bino comme papouche David Ewembe. Donc nulle part ailleurs, tozalaka na papa moko, tozalaka na boss moko na kati ya Lwanda awa. Donc boss David Ewembe, ye nde makambo. Donc merci beaucoup na yo, papa. Un grand merci aussi à mon boss, Balobi, boss Mboshi depuis États-Unis, Motema ya Maman Rolsa. Et pourquoi pas à toi, Lydie, Maman Sociale, hein, sans oublier à Laetitia Ntoua, donc bino surtout à la délégation États-Unis, donc ba oya nga ya motema na lingaka bino na tina. Sans oublier Balobi à Diego Batterie, Grand Liboulou, nga na benga ke bongo trois fois Grand Liboulou, sans oublier aussi à Héritier Mvama du Congolaise, les grands boss na kati ya Congolaise wana na garçon babwaka bwaka trois koma cassé, staff Wenge mobimba, Dolan Putu, Star Agondo, JR Icole, Sa Majesté Chris Iloko Mutakala Luanda, les jeunes maîtres Ogoshi, sans oublier à Hervé Diz, à Hervé Wenge, donc Gauthier Touba Capo, des gros bisous à vous, nalingaka bino na tina, sans oublier à ma maman chérie Kadi Loleka, maman Bota Marlène la Tortura. Donc tellement tozana na mois de mars, moi on a esili te, ba dédicace ezara ebele ebele pour na maman. Donc ma petite sœur chérie Aminata Loleka, la fille à couleur, donc des gros bisous à toi, ma petite sœur, sans oublier moi na ngai motema Ebenezer Mbungu, mon fils, moi na motema. Donc des gros bisous, maman t'aime beaucoup. Davinel bébé aza na succès mikolo, donc ya lingaka ni mabanga toti deta mana toti deta, toti deta libanga, toti deta pedra. Donc Davinela. Belge, la fille à maman Nella Image, mère chef, de gros bisous à vous. Donc bozalaka zalaka wana na notre papouche yango nde esala biso bien. Chika Bosango et pourquoi pas à Patrick Macha, mobala mwindu, Urbain Kareka Nyama Nyama, mon sponsor privé, Urbain Kareka Nyama Nyama. Donc des gros bisous, moninga ya Patrick, des gros bisous à vous. Marlène la Tortira alingi bino na ntina mpe na olingaka bino kapo toza juntu ya makambo nyonso bongo te. Donc voilà, c'était un peu sur notre chaîne Masola. Lelo tolobelaki ezali makambo ya kodémentir mpona mwana Fally nde bapubliaki ye na média. Masolo lelo todéveloppaki na mama pasteur ya Idéologie TV ezalaki bongo. Donc voilà, pourquoi pas de continuer à remercier toujours à mon papa ikotalika babenge boss, benga bengake boss David oyo moto asalaka bato balia, et pourquoi pas à toi, mon papa Urbain Nyama Nyama, mon padrino. Donc lui, c'est mon papa, mon padrino dans nko. Andimaki yango na nko. Nko nyonso. Et pourquoi pas Staff Wenge, Ogoshi, le jeune maître Gérard Sa Majesté, ma copine privée Marlène la Tortura Yende. Donc voilà, et pourquoi pas à toi, ma copine de tous les temps, Trisha Kia, la depuis place Yozali. De gros bisous à toi, ma maman, place Yozali, maman Tapota, Stéphie, la fraîcheur Kalao. Avant d'avoir David, après ça, ma conseil, après c'est ma casse, donc c'est ma maman. Idéologie TV, ma cam. Donc, so bokei, yango elongwa te ezalaka. Donc nous ici, c'est la force. Chez nous ici, c'est l'union et l'amour. C'est nous ici, c'est la BMA, la tendance, l'intelligence. Et puis, on est de grandes dames, de mamans. Donc voilà, on n'a pas biso tozala tante to bandoloba loba idéologie, c'est le travail. Nazolinga nalobelo moko mais sur notre chaîne. Natiki nabombi yango la prochaine fois. News nyonso ezaka a donc okekuta bachaîne mosusu te ka ici sur Idéologie TV, pas David Ewembe. Donc moto asalaka ke bato bazalazala wana. Donc merci à toi, de gros bisous. Bo continuer toujours, mes fans, bacritique na bino donc esalanga bien. Bo s'abonner massivement. Bisous, bisous. Massivement sur notre chaîne. Bisous, bisous. Bye. Bisous.